un dimanche pas comme d'autres. Une journée dominicale caractérisée par un engouement, car les fidèles Kimbongis venus de partout s'y trouvent encore. La fête étant donc à sa fin, mais ils y considèrent comme pendant les festivités du centenaire. Nous sommes à deux jours de la clôture de ces festivités. Le diacre Jerry Luvunzadio est promu. Le directeur général du service du protocole, Fidèle Kimbongis de la paroisse de Kassavubu, est intégré dans la liste des pasteurs kimbongistes. La cérémonie de l'ordination a eu lieu le dimanche 29 mai 2016 dans les 100 temples d'Okamba par le révérend pasteur Batin Tubatu Zungi Lunda, représentant de la CCN d'Okamba. Dibundu twantonda munankumba se yemwana yemwanda velela munkumba se mwana mwanda velela tutonde. Pour marquer son implication dans la décision du chef spirituel, lauréat du jour, pasteur Jerry Luvunzadio, prend le bâton de commandement et au chef spirituel de lui donner le pouvoir d'exercer sa fonction de pasteur. Après la dite cérémonie, sa divinité Simon Kimbongtiangani a eu, comme d'ordinaire, la passive voix de parler à ses fidèles. Ntsamo zampumweto Yesu Kristo Yesu la kwanza ambi wasiditu ye unto adya mwanda velela bika kalanga yetu tuka kwa yelevu se mwane mwanda velela amen na kumbo ya tata mwana pe tata mulimo santo tolandi matei na biso batei biso na tata selu abandela kena banzembo ba Yuda akena mibeko mikanda na ya suka toyuki tobomba tosalela pona mukolo wana tobika tozali bana mapamboli batata na biso Bala kisa kibiso makambo minene minene oezalike to batela ndenge yemoko papa mfumalongo azaki koloba tango nyonso na oyo basimbisi eloko na oyo bapesi libela oyo basimbisi lobi lobi mutu wana aye ko récupérer eloko na ye me oyo bapesi libela ye wana nde azwi penza lokola biso eza ya kosimbisa te eza ya libela il faut tobatela ngo makasi papa mfumalongo alobi Balinga, balinga te, tokolonga. Baye bibien li kamata tanzambe zali pasi. Pobo kuta na makambo ya ndenge na ndenge. Ya pasi pe zali, ya malamu pe zali. Mena suga lubi, balinga, balinga te, tokolonga. Ndenge moko, papa dialunga na kolo isu. Butu atai umeli tongo ikotana. Na Noel na biso kambe pese. To sentir ke bato ba koti na Yerusalemi ezalaka nango
mesikoyo tokoche pele likamope kei mo kilomo bimba to pesi sangu ya motama ya mwana nzam le 25 mai suki to kanisi na tango ya kolo Yesu na Bayuda malgré passe na ikuluzu avant kutu batia na ikuluzu Pilate alobi batu mibale bazali awa kolo Yesu na Barabas nani tukotia na ikuluzu nani tukobikisa Fule ya batu balubi, batika Barabas, batia kolo Yesu na ikuluzu. Eza laki mpasi, batia kolo Yesu na ikuluzu. Mena ikuluzu alubi, limbisa bango tata. O basali bayebi yangote. Alubi dususu, Misyon na yo tiningai na kokisi yango banimi bakosalela Misuki totali o bandima ki bazala ki muke na moya lelo mokili mobimba tuzobenga kolo Yesu roi de roi mukonja bakonzi skenzambe na ndenge na ye Amona kete atana moni pas di kambu oyo kuna tuzo kende ko salama. Ba misionere alboso bayake panabiso. Ba ngonde balobi kombo ya kolo Yesu. Biso to yibagi kaka tatanza mbesili. Me bango balobi kolo Yesu mwana. Biso to ndimi. To ndimi yangu. Mekuna pe apesegewe promesse ke na kozonga lususu mbala mibale ya mibale na kozonga lususu elelo tutangi na Bible na mikana ya Nzambe monanike ya solo akoya kobotama me avandi kimia tata simo kimbango bakangie Kutuwana nanu bakangi te, no, tango bakangi batune na mbanzangu. Kuya ya mbalami bale ya onkolo Yesu yuko zalandengi nini? Ya ulubi na loposo muindu. Ah, pamindele wa mwini no, likambo yike kaka. Lilo tu ulubi ke, papa dialunga na kolo Yesu. Tata simu kimbangu alubi wana 21. Kuya na ye ambalami bale na loposo muindo yangwe kokani tokoluka susu nini omususu balubi moli mo santu bango kaka kolo Yesu bango kaka ebongo biso ye pe alubi na ye pona mutu nyonso mokili mobimba aponi ekolo te To bisonyo soto landa ye, yango papa mfuma longo, aloba kina 5 mois, bisonde bandoki to kanga kinzela, ona nini kamba nanu etonga mite, me banda lelo to fongolin kamba etonga ma, batubaya na bango. Tala liloba ya tata Nzambe. Ezala ki bango bakanga kinzela na ndenge nini. Ba kondisyon ezala ki malamu te. Kasi lokola to bandi kotonga. Nzela izayo kufungwa ma. To lobi yango ezali pamba te. Soki moto abongisi likambo na ye ya malamu kokanga ye nzela te. Batata si bafongola depuis 5 mois.
Tolobi simai kota, mabende makota, batole kota. Biloko nyonso basali la kamusala ezala na biso. Te makamoto kenene yango yango wana. Toza kotonga mboka ya sika. Yerusalemi ya sika. Kozala suna duti te. Papa Mario mkolo ya lobi. Suki otangi na livre vert numero 8. Ke mize kotonga manankamba. Lelo yoto zotonga nini mize. Liboso nzambende alobaki. Peto kosuka wana te. Nasima makamu mingi utuza kusana na Yerusalemi amfitele ya tropeye kuzala. Puba renu ya ndenge na ndenge bando kusana mana Yerusalemi. Yango tuzo koloba na kamba na abatuke. Ulingo tunga ndako na kamba tunana nuliboso papa mbenza. Po papa azana episika mingi, papa mfuma longwa lakisaki, plasi plasi nini na nini kozala wana. Na banda kwa itaje kozala wana nkamba. Dike tuzo mwona bandeko na biso wa Amerike wa kumiko ya, babando kuyela ndenge wana ndenge papa alobaka papa mfuma longwa. 250 batikali, batali. Ba bengisi ba mususu ba ye, mili ba ye, ba tali, ba vandi. Ndenge ni to ba lisaka. Ndenge ni to sana ka misala na biso, bo koko na biso, ba koya koye kolao. Ndenge ni to bonde laka. Etikali na biso devoir. Ezali pamba tutuza kotonga Yerusalemi. Yango papa mbanza fongola kindako kuna na nkendolo bana kotonga bandako ya bandeko na biso tosala makasi makambo ezali ebele soki tosisi mize ndenge tolobaki na 2018 tofongola yango po makambo mingi eza kozela biso seta kowe bakoya na sanza ya juillet le 8 juillet nga babengisaki nga mbala na mbala naza kokende te mpona nini misala ya Yerusalemi ntango baye na Kinshasa na kete nini kaka papa azana misala chaque fois tozotenda papa zei kutanaka na bango kende otika mikanda ye pe akoya na mikanda. Mais cette fois si bandimi ko yana nkamba. Bangudiza nganga bazaliawa. Bankole bazaliawa. Nga kutu na koloba na ngai te. Likambo bako yele ya tata Molimo Santo eza ndenge nini. Nyoso eza na mukanda mwa tata Nzambe. Lere ya ngoyo. Biso bambuta, biso bana nkole, tebike na jie, le de jie toza le bele. Toko banana nuko sorola. Boko kanga matata simo kimbangu, kena na ye kuna na likolo, batata, toba koko, bakanga maki, bamona kipasi. Batata, bamama, bamona kipasi. Bana bazali ata bango ba tikabiso me bana bazali sikoyo petit devoir na bako bazakoya nini bakoya kutola biso réponse nini okupesa préparation fe bana tango yo mingi mingi foto ye ba mukanda mwa Nzambe comme ndenge promesse e laki. Ezana opacité. Kasi toyebaka ke makambo eza koya liboso.
seta kowe invitation ekendaki to moni na jie ezamo corona biso oyo papa tikaka biso ba ngopi ba kuya kotala ndenge tozalaka awa sesire to kuya suso ebele na nkamba po toko kisali kambo wana na bapa ya na biso bazali koya yango nazana mingi ya koloba te misala mosusu eza kozala na biso na libanda tozala fier na likambo oyo tosepela nango totonga Yerusalemi batata soki basepeli biso tozwi mapamboli na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo amen. Batata e bamama matoko izindumba tulendi lusiku lusulu lwa sedeto wa Nzambi eto bikavo twatonda lo yesadila lo munankumbwase mwana ye mwanda velela munkumbwase mwana mwanda velela. Les festivités du centenaire de la naissance de son éminence cérémonie de Lungala Kyangani ne laissent pas indifférents les responsables de l'église kimbanguiste, au nombre desquels les pasteurs, diacres, concierges, catéchistes et autres, de procéder à la cérémonie de la demande de pardon pour qu'enfin ces derniers commencent une nouvelle ère, ce en communion avec Dieu le Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre. Kyangu Nzambi Silwa Nzambi Ukansila Muki mwana kyame Ndela mese salu kyangu Nzambi
Papa,
Limumba na pino ya mwana tukati na mungini mungimba. Ufuar ya kote ya bapaka nubakuma bandiripe ufuar ya kutisi na masumu ya bandu. Limumba na pino etumabite ekei na mungini mungimba. Kazi lukuna pisu na nganasambe. Tuzalika kakabesa tatangu nyusu.
Mimi mbazani mbunga ete na kufa lelo lolo nusika Katotika ngayi nano Sotika mwanayi koki na kufa ngayi kaka Tuzalaka kumoka na yeye te Atangate Atisi mbunga Nikamuwa te esalaki epas Iya lobake te Sotika tangate Esalaki mbunga na yeye te Mamangu moto asalaki kolingate Bimu koye kikara sikono tata nangai akoni kakitai Na koye kata mwenye mosanu Kobanana Temele kimilo leno Kokome na kemises Tozali kokoba Na disalale Pepe etamu na kisu ya mase Bisu langana nambe Kini nuko Kitisa bakuse Kino kikumu na bango Nana matungi na kisotete tebasangi mulimo. Kuna yao, kuna soke za nana kase, kuna sokola yao, yao ya kutia isi. Tuzo liko tosa binino ye, tuzo liko iba mungu na bino, tuzo liko kati ya tikoko, tuzo liko ya meso tutale tutaye, Tuzali kusali na bangoni tutaye Tuzali na kazi ya mundoki Pe bukia ya mungu Pe mundoki ya nilele Tuzali kutesa na bandilayo Na makamu ya mate Tuzali kutesa kino Na labayina na kino Tuzali kutabate Bukike na bukike na Kose nire kitirebite nyoso Suru kibanume Isuna natuma ya bomoni tulogibisi ya tiri na yo Kazi soto kibanumuni Tuko chande etuma ekumi kikamo ya papa konsenere Eke asuka nyaka Nzoka ne isuna moko zaiko vyoosi ya tiri na yo Kaka suka mamuta Tuzalade kosa la bambuzino Sanke mandale Ozwa moto na graya se Yole kisiye de kolo Ebo sila nini na badimi Na mababa makasi makasi Kochiyo ya pepe singa yo Nzoka ni disu moko na nangazande Tozali kuyoyo prensipe eme kyori ya yengomba Disu wa mbuta Tozali koyaka Na batu ya yagama soro tisali nyonene zali Osala ya awa wanakamba Tele sika tofali Okosa bafatiri ya yoduta Kuna kutuwa mtolo Sisteme wane zali kufraene sala ya yotoni Yeruselemi Tepe pesa esheke na kukurara na yu Katamuni mwanandu Isu wa mbuta Tukangisa kinzela na nabamuwa Pepeta na yo Yamuni mamala mungu Yaliko sala Misala na nabamuwez Departema Barwas Peseye Tuzaliko Ditunene mungu Bibilo kuna Entere na sumungu Isu mamuja Nakusana kutosa yo Nanenge Okeneke angula Nanabumila yoyo, batenga na makuru kibuya. Nasima uzwewa kiprograme ya kwekipere kutolipe. Sante kie na luwanda, yomoko kasi. Biso, bambuta, tomisa lalaki, na makasi na biso. Moko, toke yuko kiprere, ya luna pose. Tokuka kitutana, tanimina yoyo, kasi posa na biso. Ezala kisa na kisongo Ezala liwana Ezezi kiprograma Ezezi na nasisi kakache Baswa avantage Ya kufana na telekini lelo Kosa na yo Ezala baka Yoto ya marina Voyage ya mitale Na chikala Kasipisu mamuta Tololo na nama Ezala na kone Kone ezala ina ya mwenene na kina ya yao kinu lelo gole ezalana mabuko ya bana sisi kagadina
na yango mbembo na yango mbale tokangisi yo nzela pepesele na mbembo na yo na mboka ya Angola mbe na programe na yo bongo suto kitotale na mokili ya poto bambuka tazalate kuwenda bokonzi kile mongo tokamuli mbemba na yo na kitoni kitene bana bakuma na pasi kinya ezalate tototatoli bambemba nyonso oyo ekoti malati na lingomba na yo yangowa na kiyeyi libosu na ibino nzambe na biso kosenga bolimisi mpute bolongo na biso lolendo bonzoto na ntina na ete bosembo mpe bopangi boyingela kati na biso tokingama kosalela yo na solo zongisa biso na motema na yo papa bamba te esalaka biso mpasi ntango olobaka ete na kosala na banani na kotinda banani ezalali mawapo na biso ntango na ntango tololobaka ete na kosala te na kofutama bafutaka ngai te mosala ezangi lifuti biso bamuta tozali koloba ete ngomba eteli na ndenge ndeye tozali kopesa yo pasi kamata lingomba na yo biso totalale yo mpu ete moto mungu asepelela lokola ezali elakana yo manso tololi na mayo tosani yo tozali nzambe ya mawa bimisata biso bimisata biso bimisata biso papa papa simokimba mujangani biso bala na yo banganga nzapa ya nkolo yesu ekufelaka tuzu na maboko ya banganga nzambe tata lilimisa biso lilimisa biso lilimisa biso mwana apakwe potopoto na nzoto atuya epana yo tata yona tubebebebe okubanga yete Omo ya fukara makuru ngwa njini kaibo lwangako Omo ya fukara makuru ngwa njini kaibo lwangako Omo ya fukara makuru ngwa njini kaibo lwangako Tata libisa biso libisa biso na mayo esala na baba boko na sino lelo na kumwe tata mwana tata na mwana mwana Rendezvous sur le procès qui est pour l'émission.
ya ba papa ba lobi na ba mama ye ta ga da ko lo Yesu sa sa ba ba meba na ye ku lu ba ko ko na ba so ba ba ko ye ne na ki na na ye ko ba ba ka so ba ba ka so na ba ba ko na ba so ko ti mi ya ko na ta ta ku ya ta so ko ta ba o so na ki me ba ni
Ya,
Bye.